Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emami. Concura akanga masolo ya bateatre ya nzonzing elengi ya YouTube. Edo Kaungu Télévision oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzing. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite Eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka elengi emami. Na no présentant mon mobimba dollar mon kina epsakio on a bêté la kawana on a bêté non azaranaye homme marié ana foyer na ye na mwasi na mwana bango. C'est un homme marié, donc en expérience à mariage quoi. Donc on n'a pas une deuxième femme. C'est-à-dire que écouter les deuxième femmes. Donc moi les Darling, c'est quoi yéna? Mais si la présentation est Nino, allez boni boyko, boni boye. Nazo se présenter na. Mais tu es chez moi. Mais c'est ça dis-moi, tu es qui? Oh, il va t'assister. Dis-moi, tu es qui? Dis-moi, tu es qui? Ngala ebiota. Hein? Ngala ebio. On ça n'est pas là. Il y a un problème entre toi et moi. C'est ma femme. C'est ma femme. Ndako za ndako nanga. Ngam na zuna ndako, ngam na futa ndako. Darling, c'est chaque fin ngam na futa ndako. Expliquer que wana. OK. Allez, tu peux prendre la porte. Tu peux prendre la porte. Messieurs, tu peux prendre la porte. Tu peux aller dans l'ambassade lobby dans 9h. OK? Dans 9h. L'ambassade pour ça. Il y a Souka. OK. Parce que voyage dans 3 jours. Bon, OK, voyage t'es? Non, la chose soit là pas. Non, OK, voyage t'es. OK, n'est tout OK n'était. OK, n'est tout OK n'était. OK, voyage t'es. Non, OK, là pas parler. Merci Bino. Bon, OK, voyage t'es. La coquine de voyage. Allez. Nandeni, n'est que voyage Nandeni. Darling. Osa homme marié. Le homme marié. Mais on doit bien dans tout ce temps on a vendu. On a mis place dans Zoaki. C'est ça. Aujourd'hui, on a découvert que je suis homme marié. C'est ça. Quel voyage? Prends soin de ta famille. s'attacher na été on traque distance ya kana ko kanga ko kalenga makamna na boy na ko kende ma na moko makasi mo kileta mo ingratitude ya bien côté so de ingratitude so ingrate ko tambola bien te mo kile marché te bon Nico yo fanani hein hein et ma monsieur tombe za pona yo yo ndio détruire on va na d'abord wa ndap na mneza ka wa kamara na ngati wana isamako kazi no kina Istanbul oh yo ka soni te yo ka soni ko ka sima muninga kamara na nga on va le garder famille na oti ngala mako te ko pousser la on s'attache hey
te. Mimi pa koya kote. Ndio mimi pa koya kote. Na ndeko auzuka nitani. Na yebe na beti tu na leki. Ozanga bo na ikoti bo zaka akikidi mo. Na tonga bo zaka akikidi mo. Na leki bo akikidi mo. Na tonga akikidi mo pa. Na ba akikidi mo pa. Quando dá akikidio. É porque akikidio não se pena muito. Então tu. Não é que tu vê, né? Então a panela é preciso kuta na tanto bugite mbanza. Bugite mbanza passeport rouge. Olha suna bisika ba beta visa te a começou aqui na ambassade com a visa. Aí chega a tabu. É ba beta visa a bugite mbanza passeport rouge maman social. Evelyn manda yaki ayaki ayabina ebiso accompagne omona nete po oyeba kite abi omona nete po oyeba ite ba tutana mata mama bongo uso kufa ndena ebise kaka me kondija ndeza benjo ndeza matanga mi ba kufa na grand frère na ye na okaki yango vraiment na solo la kina ma Brigitte Mbanza na ebisa kieke oso pasi ba mama moko eza difficile mais juste au sein de l'autre yebisa ote nzambe kaka consoler yo na yebisi epeke na nzoto nde na yo ka bien te ndenge zo buka ngai nde alobi na nga problème ya te so akikidi yo bwana bu ata yo nga yo ata na yebisi na mona kondile waka muntu neti waka tanto yebisa nga bazo yebisa nga pe emso ngapi na cause de peso tanto bakikidi yo nde na okoka na nga ngote na utaki hôpital boye nayebi te tisiko na omituna nayebi te nasala mokili nini na bala namona esengo ya libala te mobali konyokola ngai Serge kofinga ngai mwana ngai atiki Kishasa ke vanda musika kuna Debora nayebi te abibaka ndenge nini kuna lia na ye yo kati bisika ta pa ni ko mola tona ma lidi pena ba olinga lidi mola tona ni ko mola to ba olinga ba badia bito mola na lia mikorekati ba olia ka pa munyo hospital na ebika ke nzamba linga pesa ngai esengo oko menzima mume tente jiteli na ebite so na sala mokili ni na ebite na omi tona pourquoi nga na sepela te na vie pourquoi na sepelité la vie pourquoi vie zo compliqué nga makasi boy pourquoi ça ja compliqué nga boy et pourquoi ngai kaka nde na okozala na eta nga naza nango okamwa bongo bato babala bali boy azomona bisengo ya mokili mobala azobima azopesa ye bambongo banini mobala azobanga ye azovanda malamu bango basalaka nini na mokili mpona kozala bongo bango basalaka nini ezaka ça dépend ya choix kumjwe ezaka ça dépend ya choix kumjwe ya nini ya choix kumjwe ye biso kumjwe ti choix kumjwe na ba ona nga français pe mweza pa na bibo ezaka pour que ya choix kumjwe edendete ya choix ya moyonga ni na yo oya mtu yo poni ko na na ba choix kumjwe choix nini kumjwe eza choix kumjwe ndele yo tukona moyonga choix conjoint ya mwana eza choix conjoint eko sani ela nga ne choix nde yo moko ta choix na oya mwana kasi yango nayebisa ke makambo naza nango ata neti nini eza osisinga deja posa motangisa misu panotantezanganga yotangisa ma misu yo toza problème obimisa ta mopiko ya ma ya misu omana pene ozotangisa ma ya misu ebele okoya ma ya lukas ya sole okuza problème obimisa tani ebela ma ya misu okoya ma ya ncanga ngasikobola lingana ngati naza boya tana explique ezala yo ezala ya na yo ozaka ndenge moko les oiseaux de même base moyo comprendre makambo zozo pe bazana mbadi iyo vile zozo de même mbadi sike zozo pe bazana mbadi ngakata kutu bazana primaire zozo de même primaire oso makambo yo tuninga tabina explique yo simba te tete nobaka no solution ndete bakuya ngako tunga ta bakuya okozalika moyebisi ngai ata bakuya nokota kuya na osungu osungana te pe olobane obondela ni bon ngato na bonde telo neye batro likambo omuntu aza ngokota neti yoto neti ozozela mpona mwana oyebaki nde okolisi sikoyo Debora bon Debora akoli mwa opesa ti mwana motu eza ti nakolisa nzambe talaka nde opesaki Abraham mwana opesaki Abraham mwana no Sara ye wana akoli Sara mpe susu Sara wapi Abraham Sara mo Abraham
Le père boit du potin, mon père maudit. Mais bah t'es université, vous avez bien non? Hein? Hey. Les belles mamans, ils ont eu un manque à la casa, qui a voulu parler. Donc quand elle a ma copine, ils sont sous toi. C'est joli, hein? Joli. Regardez ma côte ça. Maman, il veut m'emmener au Yaka. Est-ce que vous te voyez là? Salut. Bonjour maman. Bonjour. Camarade, on est sur la Maman, je sais bien que vous êtes femme incapable. Yango mubana yo alanda nga. Vraiment, je suis désolée, vraiment, mais je n'ai pas le choix. Madame, tu sais quoi? Une femme capable, à quoi ça va pour s'emballer nyonso. Na ida ki on a maman mon amoni que maman we koki. Et comme na souka, na mettre fin. Je pense qu'une femme mariée, une bonne femme, j'ai bien précisé, il faut pas qu'on satisfasse les hommes banayo. Tu vas mettre ça bien, ma chère. Afrique à deuxième république. Non, la sauce. On pas battu. Allô mon capitaine. Et bon mon capitaine on te combine où? Général Azana. Et bon général on va passer de l'autre côté. C'est bon. Mais Nazabo et Nazar agressé na lupangu nanga. Si y a moyen. OK, d'accord. Et yo vous venez Ah, ya ba mon a pas bien yango papa Simon Masamba alobaki ke na mema yo na ndenge ya maele tokende pe kuna ba vérifier yo pe potonga asala examen bimi bongo na mituni ngai ndenge naza boye banda kutu na bota mobali eza kaka yo yebi yo ndenge ozwanga mobimba ti lelo na yebi mobali mosusu te Serge tala na bandeko banoa Serge eloko nyo ozoluka papa soko so bali mwasi na ata omoni ba défaut ebele oyo libanda o se retrouvera na ndako no ezate ba oyo pe omona ka libanda wana ezaka na muntu alakisa ye yango il faut la kisinga Serge ngai banda na botama na yebi mobali mususu te mobali ezaka kaka yo mwana bukozwa maladi wapi etango zete bimaki na mona ki mutu na ngai na mona ki na kosala te nde na yebi si grand frère nani papa Simon Masamba nde alobaki na ngake nazola ndenge ya mayele toke pe na basala ope examen ya mwana ki poza na maladi et puis eza yo muto pe singa maladi Serge yo muto pe singa maladi ngaka nde na vanda nzambe na vanda la tanda ko tongo midi pourquoi ndazo esika bakenda raté tala ndengo bominga innocente bato na vai na ngala ndako Serge tala ndengo bominga vraiment Serge na nyonso sala wapi lifuti nango wapi lifuti Serge obande ko finga nga yo yebi eloko te kuna na kendaka kuna bayebi bawo wana bayebi kasi bango pe balakisa bango ka yo kasi mutu abota mai kama moko ayebi nyonso ezalaki kaka na professeur oyo alakisaki ye tango yo ke kuna omoni oyo balakisi oyo nga na yebi te ya kolakisa nga yango nga mpe nasalaka yango papa eloko bobosanaka yango wana tala ndenge obominga Serge tokotika Debora nana nde na kobokolela biso mwana pe ndenge eza bozomona ndako kufa liboso no mpo nga na kobota nzambe ntango na kobota nde kokufa na nga mama moko emonani nakufi na nga apres yo ozwini nga nafuti yo nani afuti yo ebala bato nyonso wana yo moko okomisaka mokolo eke nga nazalaka na bango ebele
c'est que bango non so ebele ndengo za na bango kendo tambola ke pa moko na moko zwa bango na maele ndenga pe na zwa ki lo tokine na hôpital zwa bango ba kendo sa ba test ba ke sa ba c'est pour tozo ko so ebele bango pe wala yo linga ba za rapela mibali na bango mususu OK ko yebisa bango OK ko yebisa bango Papa Alain mais Alain chez moi na bima so na lingi madame Zoatan qu'on soit soin mobile na yo assez Alain na lembi on dit relation ngana yo na mettre fin nango lelo devant ta femme et ta fille et ton plus jamais na nzela nanga oui ma très chère copine tu sais bien ton sola qui a déjà plus jamais na nzela nanga oublie-moi na mandoto na ndeza ko lala mwasi na yo ozo rêver darling. Plus jamais. Laisse-moi faire ma vie tranquille. Avec un homme que je veux. Alors, prochainement, si tu oses encore. Si tu oses encore m'agresser. Allez. Ça sera grave. Vous menacez pour rien. Moninga yepena ndaku na kotika mobile no officiellement. Barcelone ne peut pas. Papa, le vous appelle moi qui tout refondre na haute. Ah c'est déjà choix na maman ce qu'on peut t'obtenir. Na Congo moi je ne pas comment mettre dans ça l'autre. Infidèle. Tu as mobile yo, mais tu es malé mais tu tiki mobile na yo. On est tout pas général. Tu cherches quoi dehors? On va dire qu'on pensait ni que ça va dans so bana yo. N'importe quoi. On lobby les gens tiki mobile officiellement devant sa femme. J'ai fait mon choix. Mon meilleur choix. Il faut respecter les choix d'autrui. Il faut respecter les choix d'autrui. On y va. Infidèle. Ah, darling, c'est vite. Maman, arrête tout. Tu n'as rien à me dire? Explique-moi quelque chose. Champion. Champion. Bonjour. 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 Oui. Oh. Bonjour. Bonjour, Kuna. Nayebi te mutu ne kosala ou pas. Yazaki yango. Serge, yo eko luka Serge. Na yeba. Mama. Yo muntu. Oh. Mama ko mo po faire 100 francs. Tete tani ba ni papi mo donne ton andu de mike bueno ko ye. Mo ko faire 100 francs. Na ipi na ki ambali. O rappelinga te na ipi bien. Non, Lucas, ça fait au moins 7 jours au moins. Et là, on a besoin d'amour pour la camoufler. Yo zala na Serge. Explication bien non ko ça te so yimo amona inda ko fona. Na invité soit présentant ngate. Si na mona bango. Nga mo si na mona bango. Na ya Serge.
Ce qui a ma casse représentée, on dirait il est déjà à comprendre. Donc malgré Azana, mais à comprendre. Donc, maman, dans le bien, attends, yo penza ilombe. Na ipe makolote. Donc outi penya eza problème te. Yo kaisi moto kezani. Ali nzanza. Nalo doba eza nzanza. Papa na kobeta milka papa ba moti swa na ngwesi. Moto ke eloko te. Tingani na kumba no sa accident. Na lobi ya mama. Atando moza pe na voiture tamboli pam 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 o parquet moto ka libanda o koti awa o ekoluka mbali na nga. Donc docteur ba bien ka o signer ngai. Sinon c'est trop dur. Pour naebi yem talaksanga awat. So ki kena signer ki on ngana luka adresse. Donc on a luki te se yem talakisa. Na ngena ebiso kaka so bo o monto te. Na mi chete moi si na été donc naebi pe place na zate. Te pona ko na ndeko zo na ndengo o lobela boye. Ngana mo amukete ngana mama na yo. Ya ngobili bo kipaka te ata mama na nga. Oui ngana ko boto ki. Na pe mani. Oh papa moi je vais. Ngana na mona agi na yo azala bashi. Te na epi mambwana te nga mama na nga ka nemta botanga so pe mama na nga botanga te mutu so yango bozo kola mabe eloko ezo mabino yango wana mituka boye na boye kozala bien ndengo za boye ozi misu muso bakisi kola misu mususu nde eloko ezo mabino yango wana po mone na mono boye yo mimono ndiro oza yanki nga na mono ebembe po kala te kokota na cercueil nani kuna zo ke na nani na oyo ke lo mawande okufa na ba tension benga na ba téléphone moni ya msunga mono forcer na zo ngisenda wana mbanda na yo ngana na téléphone mona na kala zo ngisenda ku na epite so benga ni moronyo mona ko mona wana mbanda na yo mama ngana na benga yete nani na besoin na mona azate omonde oyo okoti ya bande to sololi boye nde na zaboye soko za yaki mwasi oya age netinga boye nde ko luka serge boye mama okobima te ponga pe na sala za ilombe mais nazotala yo oza age moko na mwana so bina simba yo tango batu bakokota muta opesa nga raison oza te bato baka yo mama mobimba na mwana moke boye yango moyena sala eloko yo mona mwa ozanga yo mokolo kasi ya mwana yo ozwi mwana mokolo me nga nazomona ebembeti te yo même toze ebembe yo mto kufa liboso na nga botama liboso na te yo mto botama liboso kufa lokala te problème te omoteni siko ngai nazomibatela ndamu yo siko loko ozomibatela te na banzela 4-5 yo kokende liboso nano nzela 4-5 nalandaka nzela moko te yo komono nani la dona fille de classe dona akomi awa yo komono la dona oza banzela ebele na sepelika po tozo bakisama oyoka moseko oyebi nga nayebi bien na bomwana nyonso boye oboti te eloko te mawa makasi abakisi miso mosusu likolo ya miso babotanga boye papa nanga belge wana nde poudre otie ezokosa yo nga nasai mosala na ngai en tout cas papa merci beaucoup oyebi ti tobandaki ti batindeli ngai yo na bande oloba est-ce qu'il voyage yango esimba bato esiko bazalaka malgré na signaki ndenge kaka balobaka muyaka moko afingisa bato nyonso bayaka nyonso plutôt ngai mosala oyo na bandi yango lelo te donc naza na expérience nango nde omoni epesanga mpe barelation na bato ebele darling non basatikanga na mon amour mon cœur dollar nayebi so na lexi batana nga na oregrete Alain mpe nazali moto efa dédommage ngai nani nango etutulumba moko boye marie moko abolole atiki mwasi na ye na ndako vrai mwasi na ye mpe nomona mwasi nzoto okaka mpe mwasi wana elo te na fingaki kaka na ndo finga mwasi wana mpo taka mbanda ndima ya mbanda te zoba mobali bolole oyaka kolukaka na miso aluka mwasi mosusu akondima ye na bampiaka na banini menga mpe yo mpe fopesanga merci papa dollar yo mpe fopesanga merci nga na lokwa moïse na bino mpo na bino omegrance na ngai nde omonana na papa dollar darling ozali na passeport te lelo passeport ezwi visa mama ozali na programme ya voyage te me tokela yo relation mpe na notice espoir fait vivre nazalaki na mbongo te mais ezalaki na espoir babi l'espoir fait vivre. Et puis pour votre information, na kobala ye
mais libala na biso ezala wate ça il a un niveau kuna chérie libala na biso il faut zomona mai wana odingele kaka bon okufa tu ne mai biso to mata dingi teka mara na ote mai odingele kaka dingi to ke Istanbul to sali programme yebi ke Istanbul ngana ba relation ba loreti bumbu ba rozala banda de jouanga ba rozala ba te bele to sali mariage na bino na kati ya bateau le bateau ekele bino to non, pas possible. La carte à bateau sikoyo, tout à maï, na bateau ba invité ba omela, ba olia, donc tout ça se passe na carte à bateau. Chérie, il fallait kato kutana. Tu sais moi, la vie n'a juré plus jamais on marie le katana solo zolo nanga. Donc nakotika la ka susuti attention nakutana na yote bébé heureusement nakutana oyanga motimo yanga na utela mopanzi na yo dollar de moi mon chéri pendant tout souka na papa dollar ko ba billet to somba lobby non lobby déjà photo somba da billet pour programmer jour à voyage waouh donc lobby à partir bah plus tard 9h donc ouais tout qui est déjà sur ba billet to banzo quand ça va valise na bien na Istanbul pe na donika blamba ka bona niki na Tanzania singa na machine ça akuma machine ça pas mis ça ce qu'on a lobby monde la facilité papa dollar il faut aider biso ngambongo silinga il faut aider biso parce qu'il faut tout me makaya bo parce que net ngana Istanbul ba bilamba ku photo kabati oui comme manuel na mbate po yo tula no kuna ne bilamba no yo ko mekala okuna mokela ba comme il faut la petit bateau et pas moi si là et puis on imagine déjà que tous amis balé alors partager on a la comment ça devant et quoi tant la pour que na koluka kuna musala pas pour que toi mi balé oh maman na on lo yo kuna sonner la maille au moins si la porte na sonner yo so pata toi 10 na les que toi 2 na partager vanda qui me na sonner yo non lo bana Serge non lo bana yo te OK bon Serge bon na bengene ya Serge, Serge, pas Serge. On n'est pas là. Gérant bon et pas non sobino na ndaf na e obinga ki pas Serge ya Serge. Noko Serge, ton Serge. Nana obinga Serge. OK. Nana ba partir ku defona résoudre ba charge non limaka. Alors ko pesa ngam kongote, OK ndesa ko loba liloba moko OK na yo wapata na sonité. Ayebisa wa pe azape na mwasi mususu yoko to mukolo ya moke ko leka yo atiaka ezemi apesaka mbongo zemi ndenga mso yebita kosa yo confusion zemi ene ndezanga bon c'est moi un fier comme une Sarah mais camarade Déborah comment est nani Sarah mon camarade Déborah oh bon c'est nani La donna ngana bengi yo una ebisaki yo déjà que tokende otala kuza na ngai mais ozoloba na nga oza na tante mpo oza na makambo kosala so awo osala kuze na ngonene serge kuze na nga na ndeko na biso ya mwasi boyiboyi oyo mwasi ya ndeko na nga sikoye nani o mwasi na ngai mwasi na yo oui mwasi na ya ndenge nini nazalaka na ye depuis nauta matadi beka nalinga ye meme mutu ko atambola na ngam napesa ye beka mpo noza motema mabe makasi boye po ani mpe eza mina azomisola mokili boye papa bino batamboye nde bozoboma pepe nde boza badanger public te yo oyebandaka oyebaka bapesi mikolo so conseil motema mpe toyakolake opanzaka na wana side mpa bato nyonso seke nga na uti hôpital nasali tese nazali na zemi bazwi nga na sida nini Serge akei Serge eza na sida tozobi tunawa sida euti wapi loko azala mibasi na ye ebele tozoyeba teke euti wapi yo oza na sida na cousin na ndenge nini peka oza motema mabe oza motema mabe makasi yo soko mibatelaki ndembele oyo tokomi boye te donc na nzela na yo okotisi mpe sida na kati ya libota na yo moko ndenge yo obimaka na mwasi oyo ozokumisa te oyo akolakisa cousin mwasi oyo ozokumisa oyo aza mpe mwasi ya Serge
euti na nzela ya mwana oyo nani fio dona donc yo soki aza mwasi na osobile motu kotali makambo nyonso aza mpe mwasi ya serge yango biso tokendosala baexamen etimi positif serge aza mabe te yo tozalake passerge mwasi na ndako eloko nini akolanda mwasi libanda koza motema mabe boepeka yo te kozalaka emite na biso okokufa mpenza okokufa nakutunake na mwana ngasi na bota si akola ta na kufi na kitelembo bongo yo na age yo soko kufi okei na be nzambe na ngai bana na bato sida na oyeba te nzambe na ngai nazolia na bino nazolia na bino naolia nzoka nde mwana mwasi oyo jezabel oyo akotili biso maladi na kati ya ndako tokokufa ebele nana oleli te olobaka nango eza na mutuka ti kasi pesa mutuka naobosala yango échange na sida ti. Bien. Je vous demande pardon. Non, Ange et ma fille Ruth. Ma fille, je n'étais pas un bon père pour toi, je sais. Et puis, Ange, on avait fait mon bal malam te panayo. Na se computa qui m'a fait. Sur ce, je vous demande pardon. À partir de là, on a une responsabilité, nous surtout. Ruth, lobby, zongela la classe na yo, na l'université na bino, barisé za ndaku, na fouti frère académique, nyonyo sozaki na on a fouti. Ba epsi na pozaki na ba nyonyo ba syllabis. 4 syllabis. Oui. OK. Je payais ça. Au coup de ma prof, on va remettre le syllabus. Merci. Chaque semaine, on va faire son bon transport. Il y a une semaine. Ange, je suis ma femme. Limbisa en agnon sur Eleki. Nazamutu. N'a pas le routine d'un raté, je ne sais pas. Encore une fois, pardonne-moi. Ma belle, tu sommes dans Mboudi. Donc, nos lobbies. Tout ça, la permutation. Non, on a combo nanga. Et comme on a combo nanga. Donc, c'est la PSU en comme pardon nanga. Et puis, on a sombi déjà le ciment. Sauf que dans le terrain, au moins on a sombi déjà 100 sacs à ciment, on a bois qui m'a banga, on a bois qui zélo. Comme ça, on va nous surveiller. Nous allons nous au tonga. Nous allons nous ligner na guna yo mais nous allons nous payer ça bon. Bien contacté la prière, na manga banzemba nzambe no yemba ka nzambe na ka nzambe moka na sasa kandi mo yebisakina ndo tida fana na uti na ikiza betsaida ipa mama Chantal Biongo mama Chantal Biongo azama kasi moko mama wana azama kayena mbane pakila bazama katika bibenda ba o ya ka lona azoma linga yede tante tunanga tepe pwani tante tonga motema ngai na tepe parce que ngai o bando chambre omuntu do chambre le na talo biso kufino okene ozala pembeni ya tata
Oh, mi pongo la llama, tema oda femina tata munyo. Yo kota nuno la po, yo yebe no yo ba pecho kubeta. So yo no mto yo ko yo peta mbano. Ndamba ngali mshute yo ba pecho kubeta. Wata ma Chantal ipsinga ka bongo ali ba prière kaka. Nzambe moko ayebi. So ipele la zwinga. Bomena kenda ta paradis na ke pema na ngai. Oh, ngande azabu ndina mama mama janye bita te bokufa kaka. Siko ngande azabu bangi na obanga ya mchoma ngabe na zana ngo. No, kotena siko isanga tube mchezo bangi sana mwana ngabe na zana. Oh, oza na ngonde ni. Kazima boyo obi yo nengo zabu obi mapena na yana yo mana Serge. Yeto ndabi matulu mtu ke kwa ya pesi ngambo ndeza yake. Ko bi mabosa ngana mwashi na mbali. Ndena na sana papi. Na papichu na mante de jamais pour on n'a pas na yo em tu na ma otumbili pokate ngo petinga ngaje o de bilo tiko petinga ngaje na petuna santu ana te bongo ko zo yo te yango ezala ka mingi na brosse ko sakala munoko na mbeli Gillette na mingi penza oyo erataka te eza oyo ya bosanganya mwasi na mobali ya sexuel ja mimi na sexuel sikozo bangani na mema ope baselo pe bazanga bamamseza kozanga matela babengo kula bakita mutu mutu babambi yango yayo angabela na ya ewele mama ya buiwe kone mimi balobaka mutu nyonso kozala naye ngako mpena azalaki boye na bandeka kolela na mipesaki kamba mona omona kaka na kokufa ekupe eglise ezalaki te yo mutu oyebisinga makambo ya eglise ya boye merci merci voilà wow malopango je manque les mots. Nanya son ancien Nzambe ka merci. En plus au Mongo, au Somalias na zongisi. Mon Alain. Na zongisi alliance. Na so vérité, ne na kosa ki alliance ne bunga ki. Eza fi wana mtu. Ayebisanga yemoko. Yemoko alobana nga apotolo alliance. Ateka on la Gambie. Je rends grâce à Dieu. Parce que Bible lobi place maele na biso suki ya Nzambe bandi. Normalement comme on a problème na biso ya foyer ou comme une spirituel. OK, c'est non spirituel. Tes amis na ngora yo kaka mon papa balabala memio et OK. Mais gloire à Dieu parce que Nzamba zong seninga yo c'est les sauf. Aux a maladie. J'espère que tu vous avez tant que ça l'examen, mais je crois que vous avez maladie, vous avez bien. Comme aux zones d'Inayo, je t'aime toujours. Tu as toujours la place dans mon cœur. Là, on va attendre que vous allez vivre. Vous avez toujours mon bal nanga. Parce qu'on avait géré ça. Que jusque la mort nous sépare. Et tant que tu n'es pas encore mort, tu es toujours mon mari. Et je t'aime toujours. Je t'aime fort. Papa, moi aussi, j'allais te remercier. Ah, Boisolenga. Papa, je t'aime beaucoup, je t'aime, papa. Ozo qui va bien. Oyebi banda lobi okuna. Nakende na premier hôpital na sali examen. Tant on a eu réponse nga bité.
nandimi te nake na deuxième hôpital nasali examen donc nde naza boye nazoya nzela babi ojususide mosusu nazoloba mpenza aza nzambe ya vi nanga oyo oyokaka mpenza oyo balobaka mpenza ke Jehova Rafa ya bomoi na ngai amen nayoki pasi ya bui nayoki pasi ya na azalaki motema makasi yo moko nde bisenga makambo ya église take pe église makambo osembe te yobina makambo osembe yobo oza discrétion tozobinaki nosembe yabolongo yokuna badiscrétion butoba examen ya suka oyo na raison nanga bisoki Serge mpe azalaki nzambe akali kosala ye ngolu pourquoi amelaki poison Serge pourquoi asalaki biso boye ya boye ndenge eza boye ko nasalisi 2 places ba examen ebimi kaka négatif donc nde naza awa nzambe ya Chantal Biongo akangolinga yango nzela nazoloba tika ngai nayemba Yesu aza malamu tika ngai nayemba Yesu aza malamu aza na raisonner Serge Pesio azalaki mbele nzambe asali epengolu pourquoi kobiboma avant nyonso epa nzambe ezalaki eza nango possible oyo nayebi so ebimi négatif yaloni nabombaki yalo yango lisusu bakoyeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka inosaki lokola nga boye bakoyeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka bakoyeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka yaya nabenga Dorcas nayebisa ye mpo azalaki na susi mwasi akufi ngai mpe nazokufa donc nde naza boye fo nabenga mwana nalobi te nayebiso eloko moko omoni Amos 3:3 elobi boye bato mipe bakoki kotambola nzela moko te so bazoyokana te elaki so bozoyokana te ifo kokabwana ngai na miniti oyo nakomisi nzambe mpo nzambe nde akaboli ngai na Serge nakomisi yo siko nyo oza boye na otiko toza semiki na nga toza na yo mpenza ntina suka oyoki yo ozala leki na nga ndemba otelaki fidelité ozali nango mbano ndemba ota boya motenga mbano ndemba ota wa mbinguni hakuna Mungu kama wewe Baba wa mbinguni sione kama wewe Baba wa mbinguni hakuna Mungu kama wewe Baba wa mbinguni yo moso kende kofinga baba se ça moi tempo et les battre la montage action on doit pas appeler ça faute na yo maman papa nous ça moi les sommes pas on ça là mandola libanda OK 0 on met tableau là je me demande là action non nayebi moment dans la 3 2 1 0 action tout cette mbila 1 0 action asa mo base asa c'est bon Dovanani ouais la présentation Dovanani 3 2 1 0 action oyebi Barcelone c'est tout ndo ba c'est papa la moninga chipa so lingwe ba action et c'est qui peut pas là mon absolument non lo ba où t'es pas parler action dans ma valise na biso ma kilo na biso et ah mais date aussi si quand même voilà des poudres chez ce cosa yo